bonjour, bonsoir, na batutu bola na biso na héros yo donc na ngongo yo partout bola na biso Canada, na mona vie na nga Nes Masuta donc France, Afrique, biso tout bola na particulièrement Cape Town bola na pe donc. Bienvenue na émission na biso to sala toujours o to mesana ko sala toujours to loba kaka pour la musique na biso moi analyse moi ba remarque to lobelara o nyonso zo leka na musique na biso o eleka kala na o zo leka mikolo yango to lobelara toujours donc to za na mo souci ba mélomane ba o ba kumisa ba musicien ba o tout ba lingaka musique ya malamu ba lingaka musique na biso ya Congo tozo nga esprit na biso za pe révéler po to koma ko mona ba musicien ba omela ba nzambe ba musicien tout le monde a un danger spécial. Alors, ça mutu normal, tu peux savoir respect. Parce que ça musa na ba sala mais baza ba daba ba danger on a te ba bander au monde ba on faut soutenir ba on a ndenge ni nzui salaire na yo olongoli une grande partie au soutenir yé. Té OK, to ça on ça beré et ça la bien ko soutenir mutu ninga ko soutenir ba œuvre na ba. Mais baza ki na droit na ba baza na ba cacher na ba. Tant bino bondo soutenir ba mo population ba fanatique bo soutenir bon mais bango ba mise bango moko ba leader d'orchestre pour ba sunga ba mise na bango bien ezaki passe oh bino ba sa ndeni ba luki ba connaissance mon brancher bino pas batu na bango bino ba mise bino bo vivre na matolo ba pas vivre na matolo mais ya bino le karama kasi ba vivre na ba kasha malamu ya bien na kasha na ba pesipo na orchestre ba pesipo na leader ti parce que na caché ba kombo ba mise za na kati ba kombo donc nyo c'est ça liste munene administration donc o ba benga kana ba secrétaire na kati na caché équipe ekinda mbongo bimaka pour équipe wana mais bimaka te pour na leader siko biso ba fanatique ba to mona na biloko wana to e ba rangote ozuka ozo kabila ka ba mi c'est ça na mo mabete mais faut rendre compte pe ba ba se retrouver ba misusu ba ngam su ba ndo se retrouver te et ça ngo sujet te na li lelo mais na aborder ka moi page wana ke fungula biso donc ela musayi mona place nini ba mise ba mimara biso na ndenge to bulaka ndor ezalaka bongo ti donc ezalaka bongo donc bo s'abonner massivement vraiment na chaîne ngai ba projet za bien toza non les bandeli mais bien koya donc bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne oyo bo gozo information ya bien makasi to lobela susu makambozo leka entre Céléo na Venabiso Mandachan. Céléo a celle qui émission nae pas Kelly Katé na France na France a reproché qui moi mukie na ko bande na ozonga moi simaza qui Venabiso Mandachan ndeza ba sala ba mission ba chroniqueur ya Kinshasa ne batu na ba question na génération o emoni ya 5e génération na le moni penazo kenda à la tête oza bena on top oza bena liboso ozo kumba makambo bien ozo défendre mboka na biso donc vraiment la chante a répondaki que eza fali donc ce que c'est le péton ba sali émission na Kelly Katena kuna na France c'est Léo a sepelité na demande chante à lobaki bongo azo kumisa fali ndenga lobaki bongo eza bien te asepele na proposition ya manda chante te alobi mave manda chante abeta déjà kala ayoka na basusu te abunda batikele OK jazz charge à Congo à se concentrer na ngo mais atika beblo muso ya miki donc ngana ko sala analyse personnelle sur des personnes wana manda chante na Céléo sikoyo na osa analyse wana nazo pesa pe remarque et pas ba chroniqueur bango nde bazotia ba musicien na conflit ba chroniqueur nde bazo bebisa pe musique moko na koloba ngo eza pe ba chroniqueur bazo bebisa musique yango na pesa na ngai faire go la raison na fali pupa balekaka susu te pa ba journaliste moko oyo ya bongo ba telemaka na balabala tio micro to ya kovanda ba journaliste mo batuna ba question ezanga tina na pesi na bango raison to kondana faire été orgueillé te fali te na roleka te wiko a roleka na yete po ba question na bino eza buzoba faut que ba question o rotuna musicien tout ne makambo c'est essentiel et musicien pe faut ba ndenge nini ya ko répondre Manda chante aux grand. Wayaya.
tant il a fallu à faire tant yo yemba oyemba na kala ibwin bango bazala non na ba cité batala kayo banvia kayo ozaki jeune mobo yaki na timbre moko boye timbre ya yo moko oyo oyembela ya yo moko ozaki donc ozaki espoir ba jeune moko boye donc ba jeune tout ba comme un espoir moko boye question na chepe mutu na orchestre na yemba bien et aussi na orchestre munene osimba manda chante ozaki apprécié pas ba mikolo nyonso batu nyonso c'est pour ça par Lutumba apesaki yo OK jazz na maboko na ye apesaki OK jazz na maboko na ye po ba reconnaître kai tant que aza ayembaka bien manda chante sikoyo take grand nde batunaki question wana pa ba journaliste na ba chroniqueur ya Kinshasa wana ke manda chante na ndenge makambo ezokendela boye ozomona mise nini omoni makambo etanke mukolo ndenga akoka ko répondre place ana manda chante a répondra très bien mais place ana sala mo erreur mo mukie o ngana o reprocher mo mukie vie manda chante sala mo erreur mo mukie balobaka nde nini te baleki na ngai fali faire ba Fabregas bango tout bazo évoluer la bango bien bango nyos ba to la musique na biso simplifier ngo po eleze mutu mususu tiende ba relia mis bazalaka Félix Wazé ko so batuni ba même question ba Jean Gouba bakendaka to o eleki muninga na oyemba o nde azomema boyo o eleki na ba view bakendaka ngo bomoti bakin Jean Gouba bakamai bakenda ondeni te ba petit osa musa bon bien en tout cas félicitations ba petit na tout cité ba kombo to en général pour ça la moi bien pour to meka ko changer ata moi musique na biso place wana vraiment d'achat au salaki moi na peso moi critique moi remarque moi boy prochainement na tobo ite opinion na oza libre yo l'opinion oza na mtema no mais etant que vie meka ko cha moi kimia mo boy biloko wana nde écrire moi ba rando mike omoni kuna yo so koloba bona ndenge no yebe kuna akesa émission ndenge na ezopesa ba guerre mo ya salité batu misu ba komo profiter ba guerre wana ba kibo yeba ya leki mo petit mo ba manque au respect yo yebi ki respect ba somba moto ngara pena mutu oza muta valeur obatela ba vraiment de dignité na yo place ana ndenge moi critique mike o na sali moi remarque o ndenge o répondait journaliste wana malgré sa opinion na mais faut bara ndenge ya kolamba ngopo esala mo bien tant que grand c'est Léo n'a pas assez Léo c'est Léo yo sala ba vrai manda pas sala azana ba vrai azana ba image pe o akola kisape moki aya pe ba potu na konta musala lokwa yo po kinda ba potu na konta musala moi respect moi moki na mona yo postaki vidéo ya manda chance ba na faire rigola na au revoir à Paris. Ils ont un concert en France. Au Tchaki, d'une façon, il s'excuser. C'est bon, on a CP le magasi. Na acte ça là qui on a donc grand Maya si c'est le vraiment na CP lui-même. Yo yebi ko critique raté ba vie aza wenge men fali bazara aza kala artiste na biso Congo défendre ya Congo. So ba mo na fali pour ba mo na c'est le présence a fali ba mo na faire ba mo na biso tout ba congolais en général. Ba mo na ka yemoro te asa fier na yemoro personnel asa fier de Congo ya yemoro na Congo asa la ngai asa la c'est le fier asa la peuple congolais fier le quoi ba Davido ba Wizkid ba c'est la rapé ba mboka na bango fier o mona donc eza bongo donc to ina na biso ya danger te posé le son apesi mundu ki ebo mafale obomete pono lubaki zana oka ba kanda mo ba mes attentes mais ils ont monté au canine moi mutema be moi mutema son apesi fali mundu ki ebo melanga fe a obomate parce que ils ont ba ranking mo bo été ya danger to so ya ndenge nini so pena o pena ya Irak o kutani guerre mo bo été to benga mo guerre mais en guerre à danger te po so to kuté to sur la famille. Tu vois, dans les cités, dans la cité, partout, donc, c'est toujours comme ça. Donc, beaucoup là, la place manque, donc, bani, la source, donc, les abomos, donc, il y a danger, il y a grave, il y a moté, bocha la bino na se, ata boyo kalate bobenga na te, mais tout tika, ko chrétien na ko flash à blo moi miki za bien te pena
franchement esopa bino bamusicien ocomprendre. Donc ngai naya nanga awa peut-être napesi se le remarque fali faire bafabrikasi bango nyonso mpona kobanga maintenant mpona nakopesa respect naya kobanga tellement ke mpona loba boye nakokobanga nanga te parce que naza nanga libre naosala analyse nanga peut-être bureau musicien okoyebisa leader na yo te ke ba vérité ba droit na yo mais ngai peut-être nga na kolobela yo te yo fo basala ko boye ndenge ozala bongo na orchestre so bo voyager fo bafuta bino frais d'émission nga nde na oyebiso yo obango senga ministère akopesa ka jeune moko boye to ba mastane mo batabalara ba prêtre bokenda kobetaka matolo mopanzi mais yazo akaché mo bataka na poche eza bien te malgré bo lead bozo présider ba groupe mais ils a bien vraiment té tout mais kako changer mon qui ba leader ils a vraiment bien té ba chroniqueuse ba chroniqueur botika kotia ba musicien Frank Stema yondo salaki bitumba wana bundama bitumba wana te mais moi makele dans les agents entre celle na manda chante to ko vanda te ata des moments boy sans pe tout monde va cracher à salibelo au moins mabete ezalaka ki oasalaki boye eza mabe totika mo vraiment totika eza mabe makasi bachroniqueur bozo prétendre bokosala bémission otie micro ovandi na kiti bien calme odoki kobi problème okendi te mais boyaka bachroni ofa roni fwati parce que bosala mosala kitoko te esepelisa bato vraiment te esepelisa bafanatike oyo balingaka bino oyo balingaka buzoba ngati nga alingaka buzoba te esepelisanga te parce que nga boye na osa analyse na nga boye bien boye après yo ofingi ngai eza tali na nga te nga na osala mpona aider nde musicien na aider peuple bato oyo bamélomane bafanatique ya bamusicien boyeba bolamuka po fanatique moko te aza musicien alingaka musicien na ye na orchestre na bango azalaka te fanatique afere alingaka banzembe afali fanatique afali alingaka banzembe afere ndambo fanatique ya Robino Mulibu alingaka banzembe Fabregas aye moko abina générique ya Robino Mulibu donc eza bongo danger eza nango te soki ndenge nini hypocrisie moko boye te toyeba biso toa bacongolais omona donc eza bongo donc bocontinue kosabone vraiment na chaîne na biso baprojet malamu ezali donc tokomeka koya na baide ya bien vraiment ekosala pene émission na biso kitoko makasi bocontinue koabone donc naza nanga fanatique ya motu te mais tozosalaka mwa baanalyse moko belekaka kaka bino moko boyebi kaka ndenge ezalaka kaka ve na ngai mputu mboko kome condoléance ve na ngai bakomi na Gelor respect donc na molongani na ye Merge Bombo fashioniste moko makasi donc aye ndazolaitisa Cape Town mobimba napesi bambote na nga masa na nga Jérémy Kama Trésor Mukuna Nathan donc Manwana donc napesi bambote pa batibele napesi lisusu mbote pa ve na nga fils Isolo napesi mbote pa Stéphane Bosenu napesi mbote pa ve na nga Nes Masuta na Canada napesi mbote pa Misa Masuta donc maman na wen napesi mbote na ngai pa Betty Djunga moi ça Tigana la tigresse donc asuki wana bye